pour vaincre na botama pona longa ndenge nazo longa ndenge bana nanga ba olonga ya soki ya bango bana bazomona lokwa batombwama ya yo bazomona lokwa eloko te ya tika na biso eza apparence okotika la moto pasi te bana mabe ba kusala bana pasi te tika na yebisa yo kotanga nekola motuya ekomisi mutu motuya te oye komama esi ekomama mutu moko nzamba koma ke yo obotama polonga yo kosuka yo moko te en toi sortira un chef nzamba zwa famille moko na se na nzela na yo atombola bino nazobisa mutu azongi mekosala na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth nzamba solo pe ya bomoi nzamba kimia pe ya kondima na biso le Dieu de mon parcours de tout sambeli et na kondima tolobi amen. Merci surtout pour faire dans mon cœur s'il vous plaît. Bonjour à tous. Nous en essayons ma casse à mon abino na tonga lelo. Ba papa, ba maman, ba yaya, ba l'équipe bana na bonzambe, kolo Yesu Masiya ya Nazareth apambola bino mingi. Et nous allons comprendre qu'il y a une personne qui était vraiment élevée en dignité. Dans le Congo, David, un jour à l'obit, je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Et s'il faut aller trop loin, et Bible Zobak Sakoloba que il est doux et agréable pour nous va demeurer ensemble, car c'est alors que l'Éternel Dieu envoie sa bénédiction. S'il faut toi avancer tout le monde, importance église, David Alobi, mieux vaut qu'un jour dans la présence de Dieu et dans la maison de l'Éternel que 1000 ans ailleurs. Donc dans la maison de Dieu, c'est là où tu as trouvé paix. Dans la maison de Dieu, là où tu as trouvé une grande famille. Papa cause à la polygame, à cause en abassi 20, à cause en abassi 30. Même le roi Salomon, qui avait 7 femmes officiellement et 300 concubines, mais Atika Banani, la grande famille, c'est la famille chrétienne. C'est une grande famille où le Seigneur est conservé. C'est une grande famille où le Seigneur est cultivé amour. C'est une grande famille où ils ont 5 penza l'homme n'a penza mingi bolingo parce que des choses le col amour autre quoi qu'on trouver dans mon kilité zamala ou mix auto trouver en église. Il y a on a le inazane sengo na yo papa maman je suis très très heureux ya romona yo tikanzamba pambola o mingi na bandeli suna lobi Yesu Masiya ya Nazareth asalobola mo ibele. Amen. C'est papa Sita. S'il vous plaît papa soko tellement muke. Omoni malgré masque mais on a découvert papa Sita. Kola pa molo mon papa. Ce sont des papas oyo balandela biso de loin. Il y a en Angleterre. Papa o balandela biso. Donc nous sommes à Sangmala. So que au meki ko bunga eza bango bakolanda. Mais to pas molanza mais parce que jusque là tous on a ba remarque te ba blâme pété, ba remarque négative te. Nzamba pa mola bino papa Sita. Motemi na ma Georgette. Na bana nyonso. Merci. Merci mon papa. Merci na bande nyonso to sambela bino lelo. Toza très heureux akoyamba bino déjà d'avance. Nzamba pa mola ba papa ba maman, ba frères et sœurs. Et c'est mon angeza au mon abino, ya ozana bino lisanga. Amen. Oyebi na vie, tobosa na katango mususu. Tobosa na ka na des dimensions. Oubli mususu, ezalaka di na eloko babengi ingratitude. Kozanga koyeba oyo baleka na kosala yo na vie
Et koki kozala pe oubli. Mais na forme ya ingratitude. Omona mutazoe bisamuninga zoloba. Yo penza obosana kenga na sala obolamu. Et mutoba oye bisa abosana bolamu angote na forme ya oubli. Mais abosana yango na compte ingratitude. Ya kozanga kozala na reconnaissance. Ndeko banana faible commencement ne loko mo songolo. Et ça na bato ba pesa kayo loboko. Ba soutenant qui yo pour arriver quelque part. Mais tant on komi wana obosani nyonso. Ozolinga kute kobeta lisolo ndengo bandela. De peur que bato wana ba okota na histoire la vie na yo na témoignage so pesa. Et ça na bato mususu bazala na ba vie très compliquée. Même dans le déplacement, dans le voyage, dans l'Angola, dans le pays étranger par-ci par-là, bakutana na bato ba yamba bango na mboka. Et bato wana balakisa bango banzela ya récite o eza normal liboso na nzambe. Mais tant bato wana ba récisa, baboya obeta histoire, babeta lisolo esika zakaka. Alinga ko beta lisolo esika utate po bato basunga baza la référence te. L'ingratitude. Et ça n'a pas tout beaucoup là, batunanda. Peut-être famille à mobile, topé famille na yomoko. Au boko là bango mais lelo, bakoma bat, mais babeta soli solo na ute. Babeta ate. Babengango ingratitude. Manque ya reconnaissance. Yango plus loin balobi, la reconnaissance n'est pas de ce monde. Peut-être que ça yo dégoût et on continue au salam. Aux autres décisions au lobby trop beau trop couillon. Débat français balobi. Au lobby nga notika la souko sali sa batute parce que na sunga batu me bafutanga en monnaie de singe. Aux alem sou anaka ona olo balelo. Peut-être que les batika la ta na silence bato sunga. Mais batika la na silence te mais bakoma bitumba po na yo. Yoka ko sunga ba okoma adversaire numéro 1 ya moto yo ozolo ba me nazo yebate e banda ndenge ni na sala ngene mina na sala eni au sala d'examen de conscience au réaliser que au sala e mabete mais ça peut-être na batu moko bakena ko influencer po azala diviser non pas séparer mais azala diviser na aux victimes ya likambo wana ma soeur mon frère papa maman aux victimes yabola aux lelo na étape aux nango wana aux traverser des fois ba difficulté mon koboy tant mususu comme maladif même ma soeur maman seulement pour na ba choc moko zo et ba choc wana ozo ngote po sala ki mabe au sala bolam retour nango ezongela yo passe moko oyo koma na niveau soko lobi passe mati de faut commencer la crise attention tam solo bi kaka mwana onga na boti à cause la ingrat jusqu'à 6 niveaux mwana nanga penza batu ba intoxikaye batu ba memai na voix mususu lelo papa maman ozolela olobite mwana nanga na botana na mema 9 mwana likum lelo akoko ma adversaire nanga tant soit yamba ko na fonite tant soit linga ko sentir ota tindela pe ba parole moko ozo ba message moko oyo e blessé yo no tema oboko la mutu omona passe ne langa moko songolo mais bato bazolia o bazo jouir nango eza bato ba mona passe teta mususu eloko wana ti lelo et ça le passe à cause il y a ingratitude. On l'a accès usala ayeba akenda pa ba client na yo a interpréter ma be clientèle kenda et pas na oyo l'accent usala et ye alinga kutute abeta tali solo na parcours parce qu'il y a jamais ingrat. La première des choses tozobo sana na likamba bengi na nzela ingratitude. Mais ami balé et ça peut ingratitude. Mais mon tout basala bolam
aza ingraté mais abosana. Donc naturellement lokola mutu nyonso a oublié que basalanga bolam. Donc sous bokutani na ye c'est alors ne a se référer na bolam osali ah kingani amoni mutu wana ye mtasalanga boye na vie. Mais soki amoni yote asalango exprès te mais abosana lokola mutu nyonso ko ikobosana. Et ça fait na batu bazande ngwana peut-être yo peso bosana. Et ça makamso bokutana mutu moko tant tango moni olobi ah bande kona ngai. Omoni mutu tanto bando tanga na zaina difficulté à frais. Yem tafutela nga frais. Yem tasalela nga boye. Na sala na voyage moko boye na zaki na batamoko na ndoko traverser zaki tellement pénible na kutana na mutu. Mais tango azate ozaki pe na image na ele susute et ça peut oublier. Mais na tongo lelo na naibisa ndeko moko ata musala nzambe osunga batu na musala nzambe batikala ba ingra ata babosana na oubli ou ça naturel même babosana na forme ya ingratitude. Mais j'aimerais dire à quelqu'un ce matin, il y a un Dieu qui oublie jamais. Il y a un Dieu qui oublie jamais. Voilà thème na partagé dans notre tongo lelo. L'éternel Dieu oublie jamais. Yahweh Nzambe abosanaka te. Soko soit décision kotika ko sala bolam. Bien aimé na soko invité yo ce matin, continuez ko sala bolam. Soki yo sala la bolam abosana yo. Il y a un Dieu o tika la ko bosana bolam no soki mokere te. Il y a abosana mais il y a un Dieu o tika la bosana te. Dans son livre de souvenirs komba bolam nyonso sala et komama. Tamuso zana bomo iti lelo bango baza bengra mais yo zana bomo iti lelo parce que lui est tellement qui m'entend a tellement qui lokola tata à cause de bolam abundela yo na accident abundela yo na ba maladie abundela yo na ba problème belé à cause ya bolam. L'éternel Dieu oublie jamais. Yahweh Nzambe abosana te nalobi te que l'éternel Dieu n'oublie pas, mais nalobi l'éternel Dieu n'oublie jamais. Ce qui veut dire akotika laka kobosanaka te. Tozi mukana Hébreux chapitre 10. S'il vous plaît, Hébreux chapitre 6, verset 10 à 12. Hébreux chapitre 6, verset 10 à 12. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Car Dieu n'est pas injuste. Pour être Yahweh Nzambe, aza injuste te. Injuste, c'est ce qui veut dire une personne. Oyo azo vivre te na kati ya justice. Oyo alingi bo sembo te. Oyo alingi kimia te. Moto oyo vi na eza vi ya injustice. Moto alingi te makambo esala malamu. Ata yo sana raison ko pesa auto. Ata yo ozoyeba ke imuto oyo wana na okanela wana na okanela ndenga mabe mais ya ko pesa raison. Asa muto yo asa babengi injuste. Muto oyo lukaka justice te. Or muto luka justice te. Tout autour na ekimia zalate. Yango Bible lobi la justice élève même une nation. Même mboka po tombwama. Yango il faut justice na mefanda. Mboka po tombwama esengeli bo sembo esala na mboka. Ministère de justice eza ministère o eza makasi parce que dans domaine nyonso soki mutu aza injuste soki justice eza malamu ekozongisa mutu na nzela. Église mbote na biso. Yaya merci soko fan. Merci s'il vous plaît. Exaucé, Dieu n'est pas injuste. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambaza injuste. Lobo pona Nzamba mukilio. Mais soko pona ka Yesu Masia Nazareth. Nzamba solo pe abomo. Ce matin, nazo bisayo azaka injuste. Oyo nyo sozo sala soko eza juste. Yeba ke Nzamba zoko accepter
nzambe azoko agréer, nzambe azoko honorer et nzambe wana a otombola yo. Bien aimé, on a appelé ya ko pratiquer toujours la justice. Koboko la bana ten injustice. Oya yo ndena avantage. Oyo boko la ndena injustice. Te mwana na yo na ozo boko la. Nzamba talisi ote wapi ozala mobola nani ozala mozwi. Boko la bango bien. Tant sus ozo boko la. Ye wana mta osunga bana oyo boti. Mais tant ozo kase pe bana na yo. Parce que nzamba m'a préparé peut-être secours à bana na yo. Et kwa yana nzela na ye. Ata somona na muke David, Gédéon, batelema basova libota mobima. Nzambe aza injusteté pour nani. Pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom. Alléluia. Nzambe aza injusteté pour abosa na musala pe bolingo oyo yo olakisi na tina na kombo na ye. Nzambe aza injusteté pour abosa na musala pe bolingo oyo yo olakisi na kati na kombo na ye na tina na kombo na ye. Il n'est pas injuste. Et ça n'a pas au sali musala au manifesta bolingo pour na église na kombo ya Yesu Masia Nazareth. Nzambali na yebso na tongwa lelo ke abosani yote. O comprendre nga bien te. Yaya bolamu bolingo na misala na yo oyo sala na église opozo continuer ko sa. Nzamba tininga na rappelo na tongwa lelo ke abosani yango soki moke te. Na ina yebisa okaka. L'Éternel Dieu n'oublie jamais. Yoka continuité, tout que mon fils. Ayant rendu et rendant encore des services aux saints. En rendant déjà, naba oba ikaba salela et bien, balaksa amour nakata musala nae. Balaksa amour nakata musala nae. A salela bango, pe azo continuer ko sala tilelo. Azo rendre service na bassin na basante batu o bazana un cœur pur azana souci anda kunanza parce que David a dit je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel et muto azana souci anda kwanza muto azo sala musala azana amour na ndako na nzamba nzamba lobi azo rendre service bien aimé esiko suki nzamba o rendre service. Na zoe biso nzamba o rendre service. Na bandeli na lobi nzambe azo rendre yo service. Au monde na zoe bisa exaucer. Na soloba na ba exaucer. Na soloba mon fils. Est-ce que ko rendre nga service? Tant mu souper muta rendre nga service ngo honnêtement te. Tant mu souper muta boyine ko rendre nga service. Mais na bisa mutu moko. Na za mukuse makasi koleka. Na bisa mutu moko boye koleka lelo. Yaya soki batu baranda au service te. Mais à cause ya musala pe amour o yo o témoigner ki liboso na nzambe na ndako na nzambe yoko na bando yo bisayo na misala o sala na ndako na nzambe na HPD na yo na o nyonso yo sala yaya lelo nzambe azo rendre yo service. Zanga mutu meko zanga nzambe te. Soki muta rendre service à Zate, na rappelons ce matin, il y a un Dieu qui se lève pour te dire, je n'ai jamais oublié tes bienfaits. À cause de tes bienfaits, je te rends aujourd'hui ce service. Et loko etungisa yo nzamba ocha olobuku. Nzamba zocha mena ye ne loko etungisa yo. Oye simba te nzamba zocha loboko. Ya wana lobi lelo oyo lelo. Deka nzamba olongisa biso, depe aolongisa yo. Yoka mamba oloba. Voici mon fils. Nous désirons que chacun de vous montre les mêmes ailes. Bandela yaya. Nous désirons que chacun de vous tolingi ete moko na biso église yoka. Voici mon fils. Nous désirons que chacun de vous montre les mêmes ailes. Tolingi ete moko na biso alakisa posa wana alakisa bolingo wana alakisa misala wana azala na zel. Donc muto ana zel asa muto ana posa azane sengwa ko sala quelque chose azane sengwa ko réaliser quelque chose bien aimé dans le Seigneur azana zel posa yewana
balobi Bible ezosenga biso na tongo lelo soki ozaki na zelite oko rater service en Nzambe Nzambe rendre service te Nzambe rendre service te alors Nzambe lingi ce matin bien aimé okoma na zèle ya osalela ye zèle ya ko témoigner amour zèle ya ko sala un bon travail pour que Nzambe akwa ko rendre service na oeza posa motema na yo alobi na lingi moko na biso akota pe na zèle wana oui exaucer pour conserver jusqu'à la fin une pleine espérance. Pour abattre la tina suka espérance moko etundisama. En sorte que vous ne vous relâchiez point. Na tina ete bino bo se retirer te botika te. Et que vous imitiez ceux qui par la foi et la persévérance. Yoka po ete bino bolanda matambe na ba oyo wapi kolantsama na kondima pe na persévérance na koyika mpiko hérite des promesses. Bango ba héritaki bilaka na Nzambe. Yoka église. Mon fils tosuki wana. Na yelelo na tongo na ebisa mutu moko Nzambe babosani bolamu na yote. Yo pe na osala bolamu te. Persévérer, joie zèle, ya kosala bolamu. Soki ozwi zèle ya kosala bolamu. Yesu Masia Nazareti Nzamba bomoi. Tango zangi batu bako rendre service. Yesu Masia Nazareti akoya pour rendre service. Car l'Éternel Dieu oublie jamais. Yango na yepo na yebisayo. Service en Nzambe ce matin est disponible. Vous comprenez? Nzambe service a linga rendre na yo. Na tongwa lelo est disponible. Est disponible pourquoi? Parce que abosani bolamu na yo te na tomboli loboko likolo na zo déclarer na lobi lelo na yeko annoncer yo to kataki HPT et Yesu Masia Nazareth azaki na posa misala na biso kaka na nzela misala wana Nzamba pesi biso lopango pesa meli biso to sombi lopango na kombe na Yesu Masia Nazareth tika ba œuvre na yo Nzamba rendre au service kaka ndenge tozu lopango oyo na bandiko déclarer likolo bomoi na yo tike siko koma te na nzela misala na yo HPD na yo eganga liboso na Nzambe soko pesa kyango ya kolela opesa kyango ya passe kaka ndenge na zo saka Nzamba rendre yo service na musala na yo na santé na yo na vie na yo na nyonso ya yo moto na zo lobe sala mela yo kaka ndenge tolongi na zo komiso molongi na zo komiso moto azoko avancer. Oh la Bible dit on donne que c'est qu'on a Nzambe abenganga akosanga te akokosa pe yo te alobi soki bosondima te me misala nanga endimisa bino yango na yebisaki yo mwana de la foi HPD na yo ezokanga Nzambe azo rendre service esika bakangaki balobi okota te Nzambe bosani bolamu na yo te. Oh l'Éternel Dieu oublie jamais Nzambe azobosana te akobosana pe bana na yo te akobosana libota na yo te ndenge osombeli ye yazosombela yo okozala locataire te okokufa locataire te kotuna nga te salaire na nga na osomba lopango ndenge ni etali nga te na ye koannonce yo lopango esombami ndenge esombami yo po kosomba yo po kotonga yo po koavancer parce qu'il y a un Dieu oa korendre yo service loba Nzambe rendre nga service lobango bie rendre nga service na sombeli yo lopango yo pe sombela nga bana nanga baza ba locataire te nga pe na oza locataire te na yakotika mutu te soki bakondima yo te na zoka te soki bakondima yo te o kondima nanga ekondimisa bango ponga naza lokola ya Nzambe osombeli lopango okufa locataire te soki tata na watika lopango te soki ba mama basomba te soki basomba na kimobange bana no basomba na kimobange te na soba na bana notre père soki na poto ndako eza passe okofanda na bandako ya socialité Nzambe opesa yo ndako ndenge osombeli Nzambe azo rendre yo service oyakotika mutu te nazosaka na année de bâtir tosombi na année de bâtir ndenge osombeli Nzambe atongela yo Nzambe atongela yo
na bandeli na lobi nzambe na nga atongela yo na kotika kote ya Jésus ki Nazareth te na nazondima tozwi lopango alobaki de la foi na pesi yo cité oyo nzambe alobi bato balinga te ekokisama na nayebisa yo soki balobaki na bela na kufa po message nzambe ekokisama te baboma message nzambe te ndenge nzambe alongisi yo mwana sepsi na mbongo de la foi te me na mbongo na yo na mbongo na ye na mbongo na biso nyonso tosombi lopango tika nzambe arendre yo se soki bango babosana nzambe abosana te nazoloba lelo ata dossier yango ekangama akoza HPD dossier yango efungwama nazoloba ata balobaki baopambolo te me lokola HPD na yo opesaki nalobi nzambe akotinda bango bakopambola yo ata maladi wana ewumela nazoloba lelo nzambe arando service akoza HPD maladi wana esila na nazondima okozwa bakontrat oyokinga te okozwa bakontrat bakoloba osimbi kisi na okumisi nzambe bakoloba osimbi kisi nga nakumisi nzambe mpo yo oza lokola bango te yo olonga lokola bango te yo osombeli nzambe bango basombi te yo opesi HPD ya kolela nzambe aza na bomoi nazobaka mutu moko oyo niokola yo oyo niokola ngo nazomona mutu moko azokomprendre nga te ya Sylvie oyo niokola yo oko lopango esombami ata sans fréticalité ya niongo nzambe akosa makambo boye eza Yesu Masiya ya Nazareth nzambe akosa jamais quand il dit un mot et la chose s'accomplit na bomo tozotala lobi ekosimba boye to ekosimba te me kondima lobi ekosimba ndima kaka car Dieu oublie jamais nzambe abosana te soko zo reveta liyo naza muta pasi te na botami na kuti pasi me naza muta pasi te soki tata tika lopango mona otika lopango moko te pona akotika mutu te nzambe ona osalela na solo akotika nga te nazoyebisa mutu mo nzambe ozosalela na solo akotika soki moke te na nazondima makambo kotala te ekobanda ndenge nini wana eza likambo na yo te yo sala nini ndima kaka. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Nana zondima akotika mutute nana zondima. Papa merci pour la contribution na yo. Maman merci pour la contribution na yo. Bana notre Père merci pour la contribution. Nzamba bosa na kabolamu te. Oebi ata obeti 150 ans suka nango okufa mais yoko na ebiso tala alliance au sali na nzambe sa atobeti 150 ans okufi soki Christ amizongeli te misala na yo ekufa nanu te. Oh, pourquoi na lobi misala no ekufa te? Omoni mapango oyo nyonso tozo somba loko les aya pasteur te que so pasteur akufi bane ba oya ba lopango tata na biso ezali mosanza biso to basala nzambe te tozo lopango na biso te eza lopango ya pasteur te na som mapango na somba na mbongo na ngate eza mbongo ya veuve moko aza awa to sangisa mbongo orphelin moko aza awa to sangisa bonga mutu moko aza awa zolela tosangisa sikoyo atosali 150 ans okufi mais lopango yo mapango oyo ekotikalaka ti mukolo Yesu Masiya akozonga yoka sikoyo ce qui veut dire oyo loni yo moko te mto obukamu atosali 200 ans lokola Christ a commis son ngela nanu te soki a commis son ngela nanu te donc ya bana na yo bakoko génération à génération pendant que le pango zo existé bana no bazana droit ya misala oyo koko na bango asala
Au comprendre comme dans l'obité. Dans l'obaki la fois passée, Ézéchias. Tant que baye koye bisaye et pas ya Esaïe au Koufa. Ça le testament a zongi a Soukawa. Mais tant que pour la deuxième fois, tant que Ézéchias a rappelé Nzam, Kani Sanga na bolamu na sala. Nzam baye bise Ézéchias kokene li soute. Nam na tinda ko keloba okufa. Mais kene kolobani na baksele 15 ans. Ole aya alobaka ke na baksele 15 ans. Mais alobi tala Nzambe ya tata na yoda David. Nzamba bomoi. Yesu Masia Nazareth. À cause de l'opango zo somba. Kobana na numéro 18. Kokena numéro 19. Numéro 18. Pe numéro 22. Nengo zo somba. Nazo sambela Yesu Masia Nazareth. Na lobi. Yaya. Bana na yoba lobaka. Nzambo mama na biso asambela. Nzambo tata na biso asalela. Nzambo koko na biso asombela mapao. Fandi saka bango yebisa bango. Soke moni passe mati. Loba koko na biso. Mama na biso papa. Asombela le pao. C'est quoi Bible lobi yo po salangote. Zwa zel. Ya soutenir ka musana nzambe. Elamba talo ekufa e otiko lopambola bana na ngate ya mutu katalo ekosala accident so ipoza sirete ozuna charge abatu fait comme compliqué mais musala na nzambe lokola ba église e ko longo église tim ko Christ ensemble so Christ azongi te e ko tika na kanda ku ya nzambe génération moko ko leka mususu esani monument ozotonga. Et pas batata na bino batonga ba hôtel de Bal ba koko batonga ka hôtel de Bal na mboka yo ozo tonga hôtel de l'Éternel yo kana suksa Joseph d'Arimathée amoni Christ akati mutema abongisaka tombe na ye ya bien mokolo kufa bakunde na honneur parce qu'azaki homme de distinction. Mon toi kokena batu nyonso te. Mais tant Christ a koufi alobi te zo tombe beaucoup de Christ na tombe nanga na lilita nanga. Lilita pesi Christ a utilisé en Nzamba renda service. Christ a joué loko mutu pour na liberté. Simbe loko. Ezane loko toko pesa nzambe o perdre. Ezane loko to pesa nzambe o perdre yango. Na ebiso église yango na Yaya, hésitez pour son melo on a olat. Hésitez pour son mandat, pour son amutuka, mais pour nos pesa na musana nzam. Ko hesitate. Webi esana mutute a pesa nzambe bongo a regretter pour nzamba zuite. Tana na niveau ya tombe, banda bakunda bakoko na biso baka na ba cimetière. Bazongsa cimetière te. Ata bosomba na nécropole $6,000. Bosomba combien? Mais tilelo aka wana. Mais Christ a salé tombe. 3 jours pam. 3 jours pam. Premier jour, deuxième jour, troisième jour à Sekounaï. Alors Joseph d'Arimathée, soit tombe na yo et pas na muto pesa la te pour azwa perte. Soit tombe. Yoka soki bakunda ki ye moko histoire nga aussi. Wana mumangu ba moko ya mai soko liango lisole kufi. Mais soko lo nyango Yoka famille na ye batala tombe wana mboka etali tombe et pas Christ azala ressuscité ezelo otokoki ko chango lisu mutute etikala site touristique soki mutoke kuna na ministère ya tourisme bo futi ba frais boke botali pas Christ c'est quoi botali lilita et famille à Joseph d'Arimathée bazaka na droit au ministère ya tourisme et pesa bango po tombe za bango za propriété privée na bango eza tombe ya l'état te eza ya tata pe koko na bango tilelo ba bisinga mosali na nzai mwa kenda futa ba frais et belé na l'état po batu ba kotalaka ofele donc famille wana so ba pesa mbongo ya libela ba yokana famille pe bakati la bango oya bango ba bonga po koko na bango koko ya koko na bango apesa ki tom oyo pesi Christ oyo continue ko pesa yo buka yango ba koko no ba buka yango
bana et quitte de génération à génération. Si quoi yo kana subisi a mituna sko mutuna makambo ba oloba ngape na za bénéficiaire est-ce que na pesa HPD pour nzamba zotala te montant azotala ndenge tozo zuila na ndenge to pesa. Celui qui n'est pas fidèle dans des petites choses ne sera plus jamais même dans des grandes. À sa fidélité. Si sa fidélité n'est pas amicale, attends nous n'ayez aux appels fidèles te. Nali na sambela. Nzamba ebisa nga semaine passée. Lobana batuba rappeler nga. Elelo. Toyeto yebisa tata na sombi. Si na pesi boatu. Yo saleli. Si konga azana posa ozongselanga. Tant ozongselanga boatu na pesa ko boatu vide. Mais tant on azwaka boatu na zwangona bambisi onga mona ko na ko ekubibisa te. Ya kanga sikomiso sikozwani. Sefse misiki bazomata. Bana kotala moment o pesa ki HPD bana notre père. Mayaya bozali bo soit télévision de la Foi TV. Oche mabolongo na se église pardon fuka mayaya. Pardon s'il vous plaît. Ya so ko fuka mate fanda ta na se. So peut-être genoux à moi passe na bondeli au fanda ta na se. Papa na maman avec beaucoup de respect. Pardon yaya. Papa Ozana mama liboso télévision yaya kita penza yaya kita yaya chama bolongo na se banda ko talo pesi la HPD na ondenge ni donc so pesa ne loko olongola na nzoto na moment ya passe ezali suli kama opesa te na tongwa lelo ezali kama ozwa ce que l'homme aura semé il moissonnera, ainsi dit l'Éternel. Ce que l'homme aura semé, il moissonnera. Ce que tu as semé, tu as droit. Il y a moisson ce matin. Tu as mis ton copie à une mort, mais tu as kimia. Tu as santé. Tu as possibilité manabiso. Il y a banda kotala. S'il vous plaît, banda kotala. Mukolo banda ope satan muso banda kolela. Oh, l'histoire nzambe ezali kolona ni a rendre service. Parce que bosani bolamu na yote. Na tangu nzamba zo senga yo zo lela. Mais na tangu nzamba pesa ka yo sepela. Hallelujah. Tangu nzamba senga ka yo zo pesa zo lela. Mais tangu nzamba pesa ka yo zo seka. Oh. Il veut te rendre service. Pendant le yembo zobeta. Loba nzamba bomoi. Merci pour notre sombelio. Mais tala sikoli kamunanga. Nana pesi o boîte o sala nanu ya yolo pang o sui sikonga tala baso benga nana ndako o futela tala ne baso nyoko na pa na fandi na somona na unity no sala na complication tata souviens-toi de moi, souviens-toi de mes enfants, souviens-toi de mes petites filles kanisa génération so ya simana bana ko sambela na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Hallelujah. Oh Kanisa kangai. Hallelujah. Na musala na yo. Kanisa kangai. Yesu. Na bokonji na yo. Na musala na sala nzambe souviens-toi de moi. Kanisa kangai. Kanisa kangai. Ya ko sambela na distraction te. Na musala na yo. Yesu. Kanisa kangai. Kanisa kangai, oh, nabokoji na yo, ekozoga yo. Kanisa kangai, kanisa kangai, oh, nabokoji na yo, bacholaki yo, babakaki yo. Hallelujah. Oh, mitiki mobimba Yesu. C'est pour nanga. Rappelez yaya. O pesa kina kolela. Ibo asolona na kolela. Abakaki yo. Asolona na kolela obuka nise. Kasinga ina yebi Yesu.
yo nde nkolo na ngai. Yesu, Yesu, kanisaka ngai. Yoka. Bayembi bosambela yaya. Bayembi bino bosambela bandeko na ngai. Opesa HPD na oyebisa nzambe. Ya biso nyonso osambela. Rappelez nzambe bien aimé posa na posa na yo yaya. Osana posa motema Bible lobi azolona na kolela aobuka na esengo. Tem sous condition opesa la HPD na bo moto ko eko pesa te. Mais opesa kaka po yo ka passe na motema. Rappelez yo moko en face à oya kela yo. Alléluia. À rendre service parce qu'il n'a pas oublié, le travail au témoignage qu'il a mis sur lui. Il a rendu et il rend encore service au sein. Il te rend service ce matin. Et pas au banato souka qui en est de bâtir à se continuer à tomber yo. Batuba yo kayo bakamu ya kotika mutute. Kana musala wana sombo tonga. Kana musala wana ba contre fongama. Yemisaye. Obano opesa muteme zolela ozopesa. Opesa lokwa mutaliboma na HPD. Otika te tina suko continuant. Opesa même pour na bana. Rappelez Seigneur. Il est là pour te rendre service. Il est là pour te rendre service. Il est là pour te rendre service. Seigneur, souviens-toi de ma maman. T'as la à notre Père. T'as la à notre Père. Papa, j'abo sambela. Osambela boyebi sanzam. Ya boyebi sanzam osaleli pambate. Boyebi sanzam. Le sali kama pesa boa tuteme ya kozwa. Ya kozwa. Et pesa melo ndengo so rappeler. À rendre service n'impossibilité na yo. À rendre service na ministère, na responsabilité pesi yo. Yes. Il y a un attitude dans le sambo, soko ko telema. Papa maman ça de la foi TV soko telema yaya. Bande ko nanga basimi bal bana notre Père. S'il vous plaît, salami sokangama, plus concentré dans la présence de Dieu. Tombe la main droite, s'il vous plaît yaya. Tombe la main droite. Yes. Nzamba solo pe abomoi. Mukolomo koma ya miso sopana ngai. Mukolomo kona zo ba coup de foudre pona musala na yo. Mukolomo na permanence sous la pluie na lelaki. Passons de l'autre côté, j'ai eu des larmes, mon Dieu. Napolan voula pour l'intérêt dans la paix, pour nous zange sika. Olobaki nangai na pesi bino milieu oyo. Nzambe ni na loba pe akokisa te. Nzambe ni na benga pe ayamba te. Tata na pesio merci. Na makasi nanga na okokate. Mekolo pesa kinga libota oyo bayaki koyeba ete tata baza basali na yo. Ata na nzela ya contribution na ye asalela yo. Na tomboli loboko. Si makopeso matondi po ete nkolo pesi lopango ozo kokisa liloba pe bilaka na yo. Na tomboli loboko. Lokola moumbu oyo tie mafuta izo sopana na tombo loboko na pamboli peuple oyo kobana na bana CFC baza a bana notre Père bana CFC baza libanda mboka à ce moment tata na tombo loboko nazo déclarer message à année oyo année de bâtir et banolata nzoto. Molimo nomo santo, molimo a vérité, molimo a solo. Atana nzela lopamwa, tata omona ndeko mo aza maladi.
atungisa mina bokono mayele suki soko sunga tata na lesunya molimo no santo maladi wane pikola ma cause ya sacrifice wa sali pona lopango ezwami okisinga sonite okisi iglesia sonite bitumba ya ndeko afuka mito atomboli loboko tata na sambele ezala bitumba na yo elonga ezala ya ye tala ndeko aza na kati ya lamentation azolela aza na sécurité aza limité quelque part. Le Dieu de la Bible dit au commencement était la parole et la parole était avec toi et la parole était toi. Et l'homme était le manankem. Na pamboli libota o mobiba. Na pamboli bana notre Père. Oyo nion sonza. Appelle ça qui de bon cœur. Comme tu as dit à Moïse, tu demanderas l'offrande à mon peuple pour moi. Et au rejoint, on appelle ça de bon cœur. Tika aspedi nions. On appelle ça man à bon cœur. Alors, il y a retour. Il y a bénédiction. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bible Lobina, Ecclésiaste chapitre 11. Jette ton pain dans l'eau et avec le temps tu les retrouveras. Tika lipa we kwe ina mai. Lipa ashpedi we kwe ina mai. Mai weza Yesu Masia Nazareth. Tika lipa wane vimba. Soko pesa kia weza aki muke. Zamazong selo centuple. Au nom puissant de notre Samuel Petolobi. Amen. Pour vaincre na bota mapona longa ndenge na zo longa ndenge bana na ngaba olonga ya soki ya bango bana bazomona lokwa batombwama ya yo bazomona lokwa eloko te ya tika na biso eza apparence okotika la moto pasi te bana mabe ba kusala bana pasi te tika na yebisa yo kotanga nekola motuya ekomisi mutu motuya te oye komama esi ekomama mutu moko nzamba koma ke yo obota mapolonga Yoko suka yomo kote. En toi sortira un chef. Zamba soit famille moko na se. Nanzela na yo atombo la pino. Na somme sa muto azongi meko